Werason abimisi baartiste ebele na Congo. Werason abimisi baartiste lokola bamanda Chante. Manda Chante. Ouais, eyebaka te. Manda Chante. Tuna ye moko. Natuna ye awa te, ye kutu akoma otelemela susu ya moko. Kolandaka ye te, ah, kolandaka. Manda Chante, moto ayani na Wenge ezalaka Ngiama Makanda. Ye moto abimisa ye. Werason abimisi chanteur lokola Lempela wana kutu ya koloba te, tout le monde ayoka ndenge Lempela aloba nde Werason azwa ye mwana moke, atia ye na palais, atangisa ye makambo ebelebele. Okovanda mpe boye lobeso e azalaka kaka ye nde nayoka Piroger. Ye nde ondira kota nzamba, kota baisiro ti lelo masa boma carrière. Soki selo aye, nga na oyembanaka bebubebubekizanga zangi mayangeme andi Olivier e bana tata mapasi. Roi David Besoraye. Roi David Soraye. Les cordonniers m'a trompé. Edeni lekete. Aselengo mwakole. Asali ya mayuya. Nalata sapato tikali tika. Bercy. Bercy. Oh, asala mosala monene na maison mère. Tempo, tempo, vandizelanga tempo e onyati. Toloba amen, amen. Félicité ba respect ebele na Bilo esko na nini? Dango ebele abawendo bananano banena magano nananano yani dinga dinga pam pam pam. Ebongo animateur mwana ndo utakinga bwa boye na Nani tout mais omele zwa bato ligorodo ligorodo ye sala tobwaka tout, mais waka bima eza nini? Eza nini problème nini boye? Voilà, vous nous suivez de partout dans le monde, amis de la chaîne Congo officielle télévision. Vous êtes très nombreux à nous suivre partout. Merci pour votre marque de confiance que vous ne cessez de réaliser à votre chaîne Congo Essengo officielle télévision. Alors, botika biso toloba, merci mingi na bandeko bazo ko s'abonner. Vous voulez nous suivre en temps réel, c'est simple. Abonnez-vous, la cloche est juste à côté pour nous avoir information na biso à temps réel. C'est votre émission Congo Artissimo que j'ai l'honneur de vous le présenter. Alors, accompagné d'une grande équipe, hein, il s'appelle le grand réel Picho Mancia. Merci d'être là. Merci à Ridi Bonteke, l'homme géant. Ils sont en train d'assurer la réalisation de cette émission. Aujourd'hui, nous allons recevoir dans cette émission un proche de Werrason, ye aza molobeli na pembeni mingi ya roi de la forêt Ngiama Makanda Werrason qui fait l'actualité ces derniers temps. Vous le savez que Ngiama Makanda Werrason va se produire dans les tout prochains jours na Zénith de Paris. Est-ce que Zénith wana ekobetama to ebetama te? Nous aurons des précisions avec Piroger qui est le porte-parole privé du roi de la forêt qui est avec nous. Le roi de la forêt qui est déjà à Kinshasa après long séjour aux États-Unis, au pays de l'oncle Sam. Alors, je ne vais pas aussi oublier bandeko nyonso bazokomela biso, boko bana kokoma, tokotanga mwa bakombo tout au long de cette émission pour remercier bazo continuer ko soutenir Artissimo dans Congo Artissimo, votre émission sur Congo Essengo officiel télévision. Alors, Piroger, bonjour et bienvenue. Ah bah oui, bonjour le grand journaliste Jancy. Bonjour na ba fidèle internaute nyonso baza branché en ce net moment. Nayebi ke balinganga mingi, nayebi ke ntango bamonaka ya bango mwana mboka Pi Roger, basepelaka trop. Surtout nayebi ke ve nanga tonton Castro, hein, Alexis Cas Leton na Londres asepelaka trop komona petit na ye na ba Bruno Lubika mbonga propre. Ntango bamonaka Pi Roger boye, vraiment basepelaka. D'ailleurs, yango te nafunga lokasa ya basango mbima tali mwana mboka oyo ensemble, yango te tosolola nga na yo. Masolo eza ebele. Napesa na mbote ya lifiki, ya limemia mpe ya botosi na tata mokonzi, kumu monene ya Wenge, mwana mboka Werason. Motema mama pasteur CDJ Mampata, mama Nexose na Gladi, napesi bango mbote ya lokumu esika baza. Voilà. Le monde ya artiste eza na matanga, vous le savez, on a perdu Mama Chako, moko ya icône ya musique populaire en République démocratique du Congo, asala mingi mingi na ba pauvre sans souci atika biso pe na bandeko ebele oyo basi bakenda, ye asili kolanda bango. Mama Chako nano akundami te, tomonaki puis Roger ozalaki na matanga. Ça se passe comment déjà, ba préparatif ya ba obsèque na ye? Ben, tozalaka chaque jour, hein. Ça fait 3 semaines yango depuis que toza wana, rien encore dit. Baréunion na baréunion ezokota, mais jusque là tozomona programme ministre ya s'investir, madame la ministre ya culture ya. Ben oui, selon Chaka Congo, à travers Chaka Congo nde toyokaki ke madame la ministre, que je salue avec beaucoup de respect, mama Foura, donc excellence, apesi bambote ebele, tokaki ke mama azwi makambo wana, mais c'est tout à fait normal parce que ezali côté na ye. Donc mama azwi, ye nde azoreprésente l'État, parce que mama Chako azali mosali ya l'État, 48 ans de service oyo ye asaleli mboka oyo, c'est pas une mince affaire. Donc mama ministre azwaki ndenge toyokaki à travers Chaka Congo, mais jusque là programme eza suite eza te. Mais Chaka Congo na tozwa kala mingi te, babenganaki hier na obsèque, tension eza ya nyonso, tozo comprendre te qu'est-ce qui se passe. Non, omoni ezalaka bongo, esika matanga ezali, batension eza ndenge na ndenge quoi. Donc bato na bato bakala baesprit na bango. Même nga pi Roger, ya une fois déjà bapetite sœur na biso oyo basala banzonzi, babungelanga deux personnes, babungelanga, batiaki bango wana na protocole. Donc taka pi Roger ekokota lopangu na matanga, donc nakota na nsima, batongi. Ntango nabimi boye, bango bapanzani, moko atongaki yo, ntango natali oyo naseki. Donc ce sont mambo ya olanda te, ce sont des choses qui arrivent. Donc liwango mpe suscité maloba ebele, makambo ebele na nsima. Ezalaka bongo, Kongo te, tubatuba. Lutumba Simaro mpe ya son âme asalaka déjà nzembo na nkombo ya Tubatuba, diarrhée verbale, chanté par Pepe Kale. Donc voilà. Mokili tobongwani mingi, tokomi kozonga na ntango ya Sodome na Gomore. Kinshasa ezalaka boye te ntango akini malebo, tokóma nde kobomana, tozanga solidarité, basi mibali bakóma kobela diarrhée verbale, maladie ya tubatuba. E mama, nalela nzembo wana fort, diarrhée verbale. Voilà, ça tombe quand même bien. Namoni mpo obeti mwa nswaka, mais nakanisa kolela mama Chako autrement. Mais yo osala théâtre mpe ozwa mpe na bagroupe mosusu, mais nakanisa kolela autrement. Namoni vie na biso Fredi, napesi mbote, vie mbali osomba place azali. Namoni yo mpe na kati ya nzembo wana, donc opona ye no koyembela mpe mama Chako mpona rendre hommage. Bon, c'était comment en fait? Ben non, banzembo esalami, il y a eu des chansons oyo esalami, bahommage esalami. Soki bainvitaki ngai, nalingaki esa, nayebaki, nalingaki nasala yango. Ben non, ezalaki ke nautaki émission, nautaki émission wana, azalaki na masa na nga M22 Business, Fiston Ituku, nde sikoyo toleki wana mpo tovanda na matanga e namoni bazotourne clip, Brifi la merveille oyo obenga tantine Linda. Donc napesi mbote, baza kotourne clip na Bienvenu Succès na Mbali Osombo. Donc nde ya Mbali Osombo ya Fredi ayebisinga: "Ah, petit nanga pi Roger, vraiment merci ndenge ozalaka social, ndenge ozalaka toujours auprès ya bacomédien na ntango ya pasi, okabola na biso mawa, kota clip ko." Nga atali na bi: "Ah, pi Roger akotaka clip boye na nsangantsanga boye." Mais lokola namonaki eza mama Chako, namoniki eza clip moko ya mawa, c'est tout à fait normal. Donc talaka ya Fredi Mbali Osombo, Mbali Osombo mpenza asengi yo likambo boya, nakoka boya te, nde omoni nakota clip wana. Voilà, et c'est quand même une manière à toi ya rendre dernier hommage na mama. Ouais, Chako. Et surtout que nayebaki mama Chako bien. Je connaîtrais mama Chako très bien. Mama Chako azalaki mama oyo abanda kokotoye nga, azalaki korespecte ngai. Mama Chako, paix à son âme, azalaki vraiment mama mo gentil. Azalaki Chako biso bana otala na TV te, parce que rôle na ye azalaki kojouer ezalaki rôle ya mama motema mabe. Azalaka kojouer rôle moko ya mama motema mabe. Chako na sans souci mpenza boye, Chako ayinela yo motu ma okoka te, mais en réalité, dans sa vie privée, c'était vraiment une, oui, donc en réalité ezalaki yango te. Wana ezalaki ka rôle azalaka kojouer. Donc azalaki mère mo gentil. Voilà. Bienvenue Mangwata Nzoto Ezanga Mbindo à partir à Londres, mobali ya Anichitu, donc la première ministre, salutations à toi. Bazebele Bazoa na biso à partir à Londres, je n'oublie pas Doris Fimpa, First Lady, donc première ministre, merci beaucoup. Tous ceux qui sont en train de nous suivre, nous sommes en train de vous servir. Kaka ndenge ezalaka na Congo Esengo officiel télévision, tout au long de cette émission Congo Artismo bokozala décité. Werrason à 8 ans na États-Unis pembeni ya mwasi ne na bana. Après un certain moment, tomonaki mpe mwa ba enregistrement na studio. Tokoyoka qu'est-ce que Pi Roger va nous dire par rapport à ça, mais il est de retour à Kinshasa. Oui. Retour à Werrason na Kinshasa, il a été accueilli avec faste à l'aéroport international d'Ndjili. D'abord, je veux parler de donc l'objectif de son voyage. Pourquoi Werrason est allé aux États-Unis? Werrason ne voyage pas pour rien. Werrason a été invité par un grand couple fanatique ya Maison Mère, fanatique ya Werrason. Donc, bah, libala na bango, bah, invité le roi de la forêt. Le roi de la forêt atiki Kinshasa ke ko honorer bango na États-Unis kuna. Donc bazalaki wana mama Patience CDG Mampata na séjour na ye. Werrason aprofitaki mpe korégler makambo ya mike mike ya foyer na ye quoi, ndenge ezala toujours, parce que oyebi ke Igwe, famille eza na États-Unis, mama Patience CDG Mampata na bana baza na palais royal. En passant, je tiens à féliciter Gladys. Ben oui. Ouais, Silici, Asisi graduation na ye, donc félicitations à elle. Donc Werrason atalaki mpe famille na ye, nyonso elekaki bien, mais ya motuya na mobembo ya Werrason na États-Unis d'Amérique, arraché bacontrat moko. Werrason na compte ya Wenge Musica Maison. Toujours na compte ya Wenge Musica Maison Mère. Donc 2022 oyo, Wenge ekotourne tournée américaine 2022. Donc tozala baaméricain. Musicien te? Non, bakende baorchestre mobimba. Baponi Papi Kakol. Te, wana eza mpenza wana bakendaka visite privée, mais na 2022 tokokende visite te, mais tokokende nde kobeta tournée. Tournée américaine. Américaine. Donc eza mpenza orchestre okende orchestre. Donc nde toza buto bafutur américain déjà. Puis Roger. Ouais, puis Roger américain. Ozolota déjà hamburger. Nayebisi yo, naolota yango te, naolota yango te, mpo nalia yango na avion déjà. Ntango nakendaka baDubai, ntango nakendaka déjà baUganda, déjà nabeta yango. États-Unis ezaka États-Unis. Moski elonga nalingaka poto yaka moko malili. Mais mikolo baa na moi. Te, loka ya biso te, ya bango. So otuna ata baprésident Pitu Mbongo, otuna ata bapi Roger Tingani na États-Unis, bapodo kaka lunga, le bâton de Moïse, podo kaka lunga. So otuni ata bato baza kuna, bayebisa ba Aminata Bondonga ya Christian Bondonga, bapati Mboyo Mandarine, bayebi soki non, malili moi na bango eza ya biso te. Ya moi na biso na likemba na nzala, moi na biso. Mais tomonaki quand même mwa baenregistrement mosusu Werrason asalaki na studio. Eza ndenge na ye. Werrason alekisi mpe ye mpe alekisi nde kolekisa. Donc esika oyo akende, azalaka toujours sollicité. Donc lorsque ye ake makambo mosusu, il y a eu des artistes américains oyo bayokaki Werrason aza na États-Unis e baye kosenga bafeaturing. Le roi de la forêt aboyaka te. Aza artiste moko boye Nzambe asala ye mpona kopromouvoir bato, mpona kobimisa bato. Yango moni Werrason apesa bango chance. Il y a eu quelques featuring esalamaki, tokoyoka toujours. Voilà, mais nalandi moko ya bana Werrason, Ferre Gola, que je salue. Il a dit, je l'ai suivi le dimanche, c'est une consoeur. Virginie Manganga. Voilà, tanga mokonzi wa mare azalaka ne gentil. Apparemment, Virginie, moi, mbote place. Wana voisine nanga. Ah, bon. Tozalaka pembeni donc. Apparemment, Ferre n'a pas de problème avec son vieux. Dynastie, projet Dynastie, il y a quelques artistes toujours, il y a Maison Mère Baba qui s'est mis entre Tobo Alotin. Mais apparemment, Résistance, il y a héritier. Et apparemment, Zobo Yanera dans la dynastie. Hein. Non, ce que j'ai aimé chez l'artiste Ferré, c'était quoi? Ferré a changé. Ferre. Akoli? Ah, oui, Ferre akoli, akomi koéviter ne baproblème. En tout cas, Ferre ne veut plus de Ba polémique. polémique. Eloko nga natalaki mpe émission wana, j'avais vu que l'artiste alingi bapolémique esu te na motu nyonso presque. Donc basujet oyo ememaka na polémique, ye azali koéchappe yango. Voilà, je félicite d'abord pour cette maturité. Voilà, soki boye kaka, c'est bien, mais aza tikaka na devoir moko na asali yango te. Devoir nini? Aye mo ayebi. Eh ben, ah, mais ana devoir moko ti. Congo Artissime, tolingaka polele polele, bana poto bazolanda. Devoir yango eza nini? Mais il faut akutana na nkoi. Ah. Na akutana na nkoi te. Kokutana na nkoi yango ezalaka boye. Yango monisi oyo bato bazobangisa ye, atika kobanga. Bino nde bobangisa ye. Donc nayebi soki bato bazobangisa, sikoyo ye tellement aza mpe mokongo, yobi ka mwana moyembe ti. Donc azotala bi ah. Ngiama kobende makambo. Te, ye azomona nzembo ayemba nde moto ekanga ye catch. Nzembo nini? Yo oyebi nzembo yango te. Demende tuni biso bato balanda kuna, bayebi yango na. Bayebiki nzembo moko ayemba nde sikoyo esala ye loin na père na ye, yango nde ekanga ye Redi catch. Bonteke, est-ce que nzembo Te. Ye wana te, Pi Roger nayebi nzembo. Aqualifier père na ye na titre moko boye ya faux. Nzembo moko bebima, donc esepelisa mokili mobimba te, non seulement kaka bafanatique ya Maison Mère, mais mokili mobimba basepela na nzembo. Mwana lokola akoli, ntango ayebi asalaki mbeba. Ah, mbeba bongo, ayebi mpe kaka koréparer yango kaka na nzela oyo asalelaki yango. Donc cela veut dire nga nayebisaki ouvertement, nga Pi Roger nayebisaki ouvertement que meilleure façon ya korevenir plus vite na motema bafanatique ya Maison Mère, na motema père na ye le roi de la forêt, malgré que Werrason mpenza akipa makambo yango te, meilleure façon eza kaka kozonga. Na titre yango babi ezali Vieux Jaloux. Voilà, kozonga na studio. Azonga susu, ah, Pi. Oh, nga na oyebisa ye, yoka tena. Chumasi ayoka makambo awa. Azonga na studio, abeta siko version positif, mpo wana eza version négative. So donc so azongi na studio, titre ayi Vieux Jaloux, siko faut atia vieux. Vieux gentil. Vieux gentil. Voilà. Na pomone napesa na titre parce que l'artiste Ferre, mambo bino boyebaka te, oyebi ke Ferre azwa mokanda, premier musicien Maison Mère azwa mokanda, mais na kati ya Maison Mère wana, Werrason azwi mokanda te epe mutu na président azwi na mokanda te. Voilà, na apesa mbongo babiye, akendaka baale retour wana. Donc azalaki jaloux na ye te. Atikala okangeli mpe motema. Akangeli mpe motema te. Orchestre wana kini, mais Ferre ye asengi nzela akende poto, le roi de la forêt autorisé ye, akesala bamakambo na ye tranquillement, azongi. Jour mosusu mpe anga akende tranquille. Siko moto abongo oyo ebenge vieux jaloux, moto premier passeport na oyo ya vie ozwi à travers. Mais qu'est-ce qui a fait que na le martyr des Maisons Mères, na JDT Moulompwe asola bien la vie na ye, ba Bill Clinton bazonga zonga, mais apparemment lui, il est resté un peu à côté et il y avait un mal profond na kati ya ye na président na ye to qu'est-ce qui s'est passé? Non, eza kaka que peut-être na azwi courage te. Hein? Na azwi courage te ya koaffronter likambo wana. Eme nga na epesi ye stratégie ouvertement devant la télé. Oh, ozoloba wana ozongisa ye na studio. Azonga studio. Et s'il demandait simplement pardon à son papa. Non, azonga studio, ayemba vieux gentil. Ah. Ayemba vieux gentil. C'est koto mpe bino bwana mposa olimbisa ye da. Tolimbisa ye kala. Ozoconditionne. Naotanga nkombo na ye. Ozoconditionne. Est ce que nga Pi Roger bena natanga nkombo na ye déjà? Mais ntango naotanga mpe naofélicité initiative na ye ya kosala eloko moko boye, kosangisa bacollègue ne, c'est déjà de bon. So Nkiama, est ce que aza d'accord na projet wana? Est ce que asepeli nango? Yo oza molobeli. Déjà alobeli yango plusieurs fois na batélévision, aza d'accord, parce que Werrason aza mwana Nzambe ti otalaka moto abotama jour mona Yesu ya Noël. Donc obi Yesu alingaka division te, Yesu alingaka kosangisa. Idée ya Ferre yango nde Yesu alingaka ti kosangisa yango mpe Werrason asepeli yango grave. Voilà. Mais mutuna moko oyo bandeko na biso ya France batindela biso na, je salue là Perpétue Moulanga, grande sœur propre, mobali ya papa Seba, mbote mingi na France place ozali. Abi na bana ya Werrason, apparemment Wera azalaka na bana moko oyo. Alingaka mingi. Tomona ata Yesu pembeni na ye bazalaki 12 disciples, mais moko andola na tolo, mosusu azalaki pembeni na ye. Quand même, il a quand même des enfants oyo alingaka mingi. Yo koyeba bango? Non, Werrason alingaka bato nyonso, alingaka bana nde nyonso to. Yo ozala bana ti? Musicalement. Yo bota? Oui, nga na bana. Bana nyonso olingaka bango nyonso ndenge moko? Ben oui, ce sont mes enfants. Bango nyonso to ndenge moko? Ndenge moko, nazwaka bango même qualité, même titre. Moi, j'ai ma fille Espérance et j'ai ma fille Jessie, j'ai Dan, mon fils. Naza na ba nièce, na ba neveu na ngai, baza na ba Francine Bolingo, naza na ba Emerald, naza na ba Desmine. Bango nyonso olingaka bango ndenge? Bango tu bazalaka eza na tolo na nga. Donc oyo bana nyonso alingaka bango ndenge moko? Alingaka bango tu ndenge moko, surtout bana na ye artistique. Mais c'est qu'il a fait na concert ya Héritier, apparemment esalama trop te na baconcert ya bana mosusu wana. Peut-être biso nde bacongolais tobosanaka vite. Werrason oyo asala na concert te, asala ngo na concert Fabregas kaka na même salle wana. Bana batiaka motu na tolo ya papa ti. Asala ngo mpe epa Babi Ndombe na village Etemba, mpo bainvitaki ye. Lelo mpe ajani oyo nazoprésente bacondoléance, soki mpe asali événement na ye, ainvité Igwe, Igwe akoya. Emeli Alias, soki mpe asali eloko abongo, invité Igwe, Igwe akoya. Serge Mabiala, soki mpe asali ndenge moko. Donc artiste to maison mère, JDT, soki ainvité, otokoya. Donc c'est un peu ça. Werrason, il est ouvert. Bill Clinton, soki asali événement eki abengi Werrason, Celeo pareil, Brigade, oh, Roi David, soki osali, Wera oya na ye. Voilà. Alors, parlons de ces concerts qui se pointent à l'horizon. Est-ce que concert kobetama to kobetama te? Tomoni ba combattant Boketshu Yambo batelemisi manduki. Alors, tozwa ba précision avec Pierre Roger. Un concert à Zénith, est-ce que ça maintenu? Ba préparatifs ezali, ça se passe comment? En tout cas, concert ezali. Donc concert ezali, bobanga na bino te. Donc nazo répondre ndeko moko awa ebika bino bajournaliste bozobenga-benganga. Concert eza. En tout cas, qu'il neige, qu'il pleuve, le 17 septembre, concert eza. Werrason va jouer pour la cinquième fois dans Zénith de Paris. Vous confirmer que ndule kobetama? Déjà publicité ezoleka na Trace Urbaine, na Trace TV, na Trace Africa, Trace tout, publicité ezoleka déjà. Et c'est pas nous qui oyo biso moko tose produit, mais eza baindien. Donc bobanga teke makambo eleki na concert ya Fally et se répéter susu na concert ya Ngiama? Non, il se répéter te, parce que ça, c'est Werrason. Autre temps, autre mœurs, vous comprendre, hein? Mundele, à partir ya makambo ba corona oyo, mundele azwi bamesure ebele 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 ebele, vous comprendre? Et en plus, tokobunda nini, tozowela nini entre nous les Congolais? Eloko bango balingaki esalama, balingaka changement ya régime. Régime ya kala si eleka, tokóma na régime ya Félix Tshilombo Tshisekedi, papa na biso oyo aza na Goma, oyo ayebi salaire na ye te, ocomprendre? Napesi bambota. Wana nyonso kombo na ye. Ah ouais. Nyonso olobi kombo na ye, azonga ye déjà, banda olobi. Aza Kinshasa. Ah, napesi mbote Beton Mokonzi. Tala, mokonzi aminimize salaire, oyebi ke esalinga biloko wana. Napesi bambota trop. Donc lelo toza na régime ya mokonzi Félix Tshisekedi Tshilombo Beton, oyo azalaki mpe combattant, abunda na bazavetene wana. Omona mpenza azobeta mondele, osanti mpenza ke combattant abundela. Donc droit ya bacombat ya bacombattant eza susu légitime te, faut batika na bango? Te, en tout cas batika te, batika te, mais balinga toujours mboka nde mpo maka basala wana mpe eza bien, eza bolingo ya mboka. Batika te, mais babundisa culture te. Culture yango moto ezalaka matalatala ya mboka. Culture na biso, babundisa yango te. Batika baartiste basala mosala na bango convenablement. Yango nde etekaka image ya mboka, hein? Bandeko na biso nyonso to wana, nalingaka bango trop, badiaspora, ce sont nos frères, ce sont nos sœurs. Komba na bango ezali mpenza ya. Est-ce que du côté ya maison mère, du côté ya Ngiama Makanda Werrason, comment vous vous préparez pour affronter s'il y aura des résistances? Non, il n'y en aura pas. Non, il y en il aura faut pas. Toujours se préparer. Oui, mais on n'y en aura pas. Parce que Werrason, c'est un ambassadeur de la paix. Werrason, c'est un artiste oyo asolola bien. D'abord, na communauté. Oyebi ke ntango bapekisaki ye kobeta, Werrason azalaki moto ya liboso andimaki. Il n'a pas résisté. On comprend, il n'a pas résisté. Werason ayokaki bango et ça fait 10 ans que Werason est calme. C'est pas que Werason azangi bacontrat. Werason est calme, il a échappé beaucoup de contrats pour dire que non, toza na temps moko, bandeko na biso bazo revendiquer, toyoka mpe bango. Et 10 ans passés, aujourd'hui c'est le retour du king, le retour du roi, au moins. Sur la scène européenne. Sur la scène européenne. C'est le Congo qui gagne. C'est l'Afrique qui gagne. Caméra, lobela na badiaspora na biso, baolanda biso na miso, baza ebele. Non, nalingaka bango trop. Nayebi ke bamare Zuzu Senga, nayebi ke bashel Ntsukula bakozala, nayebi ke baminata Moyo, basephora Moyo na Lyon bakoya, bafeli Ngonda bakotika Lyon, bakoya. Nayebi ke le boss Alexis Castleton, papa Castro, bakotika Londres, bakoya. Batedi Monzele bakoya, bamare Aniti Mambote, bamare Ika, bavie Trésor Ntsengo bakoya, ekoyinda. Soki toke na Belgique, basylvie Kalumuna, mama na Samuel Silva Kalumuna bakoya, bapatrick Kalumuna bakoya, babrinel Waiza bakozala wana, hein? Bave nanga Chiba Chiba su tarmac, Guy Malela, Guy Malela kozala wana, bapeter Kamba baza ebele, bahonorable Lutumba bakozala wana, parce que eza événement. Même na États-Unis, baprésident Dada Muzinga bakoya, eza na bato ba Gina, hein, Gina Rachel la poétesse bakoya. Eza ben événement. Alors tofete, eza la musique congolaise qui gagne. On comprendre. Retour ya musique na biso sur le plan international, particulièrement en Europe. Donc Werrason, la date, c'est? Le 17 septembre. Le 17 septembre. Ouais, le 17 septembre. Tout na un mois. Un mois de préparation. Ouais. Et déjà ba billets na Fnac ezo yebisa biso que ba billets ezokende déjà na guichet fermé. Ouais, en tout cas, oui. Guichet fermé donc kala mingi, tu vois. Alors, mais nao mituna, bon, peut-être qu'ils appellent cuisine interne, mais tout à la double zénith Ngiama Makanda ensemble avec l'ancienne équipe, il y a Wenge, on avait Big Clinton, on avait Céléo Scram, il y avait Bafere Gola et les autres. Aujourd'hui, quels sont les atouts que Ngiama Makanda va amener sur la scène, hein? Wana ezalaki ba calibre, omona na équipe moko ezalaki bombé, soudé, avec des éléments oyo monde entier eyebaki. Mais lelo oyo batu ya Maison Mère eza nini? Na ntango Ngiama Makanda omata, totali pembeni, so, Mobutu abanda koloba: natiaka mayele na babérets rouges na ngai. Wow. Biso so totiaka mayele na le phénomène Werrason ye moko, mpo ye moko ndenge eza wana achangeaka makambo, aza phénomène. Mbala ebele bazeli wana nyonso omona elengi wana eza mpo ye moko ayebi kopesa makambo na elengi nde omonaki wana. Azalaki mpe na équipe. Aza showman, oui, azalaki na équipe ya makasi, mais ye moko aza cerveau moteur, showman nde omona Werrason. Werrason bokopréparer lo mosusu, Werrason atalaka sikoyo public, atala nde public, ndenge public ekumbamela makambo. Werrason akokosa atemi na scène, atali public ndenge ezali, ndenge mpe ya kosala makambo koto na podium. Donc biso tiaka mayele nde na Igwe, mpo nze Wenge eza nzete, Wera mosisa. Oyebike natali interview moko boye, naleli. Ah, tokozonga swala te, bave na biso Wenge babengaka Wera likasa. Oh, te, okolekisa moko te, jamais. Awa Congo Artissimo, émission ezala émission esali mpe bien kundo olamusi yango. Babengaka likasa na ndeni? Bah oui, natalaki interview yango le jour soki lobi, na regretter na bia mokili yango. Moni avenir ya moto yaka na maboko ya Nzambe. Bavie omoi ntango Wenge ekabwani te, bavie na biso wana bakendaka kote mosusu wana. Donc baexpliquer sikoyo ntina bokabwana Wenge. Ok, Wenge ekabwana pourquoi? Mpona nini? Lisolo yango mpe bien, esala mpe bainternaute na biso bien, bazwi libako olanda biso panzango kaka koesala mpe genre. Wenge 4x4 BCBG tout terrain ekabwanaka mpona affaire ya baalbum. Donc bakomaki na ntango boye oyo falaki bapesa bango na bango bazwa baalbum. Na moto azwa baalbum. Ouais. Babandaka na vie na biso Prince Ale Makaba, ye abetaka album ne pile ou face. Eleka mpe kitoko, chant bien, tosepela nango. Après, vie na biso mokolo abankolo, vie na biso JB Mpiana yaki obeta Fait de l'amour, esika oyoka le roi de la forêt ayemba mpenza wanga wa motema aninanana mama narcisse na yo nakobela pamba e oka. Donc Fait de l'amour ebeta kitoko. Sikoyo ekomaki na tour ya Nkoi, ekoma mpe na tour ya Nkoi abeta Kibwisa Mpimpa oyo elambamaka, elambamaka, elambamaka. Esika sikoyo makambo ekomaki nde yango wana. Donc ntango ekomi koya tour ya Nkoi abimisa, nde omoni oyo omonaka na dame. Soki toyokani ke yo olia na tour no, nga nalia na tour na nga, yo olie na tour na oyo alie na tour na ye. Soki ekomi na tour ya Nkoi, bapanzi jeu, bapanzi babouchon, babebisi jeu. Donc Nkoi alia te sikoyo. Bapimelaki ye album. Bapimeli Nkoi alia te. Ekomi na tour ya Nkoi, ale maka babeti, eleki bien. Mpe na biso JB Mpiana abeti, eleki kitoko. Ekomi na tour ya Nkoi, ekomi na tour ya le roi de la forêt, bapandi jeu, babebisi jeu. O te te, ekomi yango ebotaka problème. Sikoyo bape na biso trop sûr bazalaki, bayebaki esali tokei, mwana mobali wana akobamba mbati. Nde bavie bakendaki. Sikoyo bavie, ntango bakei, bayebi ke bango baza nzete, Werrason na likasa. Donc likasa yango soki ekwei nango, eya nango na eloko te, eya na impact te. Natali na bi, ah, bavie baqualifiaka le roi, le Parce roi. que, en fait, ils avaient les gros, les loups. Il y a des musiciens, il y avait Emelia, il y avait Alain Pela, Patient Kusangana, ba Blaise Boula, bazalaki wana. Kotongi wakanda tikala kala fonde. Yango Werrason. Na nani na Tata. Werrason aza prophète. Laisse-moi dire que Werrason a prophète. Nde. Tu peux me quitter, sache qu'un jour l'avenir me donnera raison. Voilà prophétie. Yango lelo sikoyo vérité lelo eyebana na azalaki mosisa, na azalaki likasa. Vérité lelo nde eyebana. So, likasa na miti ya lelo, likasa eza na. Likasa ezaka oyo ese elimwa, ese ebunga nango, ese esila. Yango wana nde likasa. Sikoyo misisa eza oyo azocontinue toujours koproduire, azobota mpe azokorégner toujours. C'est le roi de la forêt, Werrason. Namona koloba te, bino mo boluka likasa nani. Eza kutu ya koloba te. Misisa nani. Ata oboyi koloba, mabele koloba. Basenga répertoire oyo bango balingi abetela bango. Stratège eloko wana nanga moto na tei na bi, ah, oyo asila te. Eh, quelle idée! Donc il donne toujours pouvoir na bafanatique na ye. Donc il est toujours reconnaissant na public oyo etombola ye, parce que Werrason sa aza oyo azali, eza public na ye. Bino botala nga, respect na bino. Yango moni Werrason avec toute humilité apesi bango pouvoir. Abi cinquième zénith ne oyo adédie yango na fanatique, bapesa ye répertoire. Werrason abandi banzembo banda Mololo. Werrason premier nzembo nde Mololo. Werrason Nikide, Werrason ayemba nzembo kojuger moto na mosika ezali mabe, approche pembeni oyeba vraiment ndenge na ye. Werrason ayemba nzembo moko, bolingo nini oyo yopesinga mpo motema mwanga mozala na esengo, Jino Kota. Werrason ayemba nzembo moko, ata bafingi nga, ata batongi nga, na nede molanga okolandaka te o noki te koya kozanga ngai emerite o nga nalela nani ye. Werrason ayemba nzembo, banzembo tolingana, tosalisana, tozali bato bekolo moko, yawe kokoma dimba. Werrason ayemba nzembo moko, c'est la belle nuit de l'hiver, sur les temps sombres de sommeil, sous le regard de la lumière des étoiles, oh Dieu, nakumisi Nkolo Nzambe na exauce na nga. Héritier Itele na rappelé kaka bana maison mère. Répertoire. Ya blague te. Ocomprendre, Werrason ayemba banzembo lokola ba Augustine. Werrason ayemba banzembo lokola ba Rendez-vous manqué, nayaki kotala yo jeudi na pokwa o nakuti lopango. Werrason ayemba banzembo lokola senganga téléphone. Nasina wa lisekwi na ngai na maboko mayo, loba liloba moko ebikisa ngai efani, histoire etikala na bongo na ngai ye kaka ya mosware ozalaki kopepanga ntango komasuwa ebetaki loseba yekiti, bolingo na biso ekomi na lake, oh. Kaka yo nde yo moko osangwisaka bato, sala nanu bila bongo oyeba kote oleka. Yo mwana oyo, combien bakota nkoma na l'amour, mingi batika mokili po chanson préférée, chanson préférée ya JDT. JDT batuna ye abi ngai soki nazwi chance ya komata na podium ya Zénith, nzembo na kosengaka Téléphone. So bogérer bango ndeni mpo bana oyo ensemble baza ebele? Est ce que bango nyonso bakozwa privilège wana, président matisa bango na podium? Eza fête na bango vraiment, eza fête ya Wenge. C'est le Wenge qui gagne, c'est le Wenge qui gagne. Et Wenge Maison Mère en particularité, tous les anciens de Maison Mère, en tout cas, soyons fiers de Werrason. C'est votre fête. Soki selo ayo nga na oyemba nanga bobebubebubekizanga mayangeme andi Olivier e bana tata mapasi. Roi David Besoa. Roi David Zoa, les cordonniers m'a trompé. Deni lekete. Aselengo mwakole. Asali ya mayuya. Nalata sapato tika litika. Tinge, tinge. Akoye mabe. Soki ya ye. Okofanda pe kuna kene kene pa ye. Ilo, ilo zapata, ilo. Okofanda mpe boye lobeso e azalaka kaka te, ye nde nayoka te. Ye nde ondira kota nzamba kota baisiro ti lelo masa boma carrière. Lobeso. Te, ye nde te, ye nde ye aza na zamba kota bauganda kuna, nayebi tosala koma pêcheur soki ndenge. Basaka bati bazali. Wiloka aoya wana aza yosala baye, non, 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 eza fête na bango. Et bon, l'homme de Libanga. Bercy. Bercy. Oyo asala mosala monene na Maison Mère. Tempo, tempo, vandizelanga tempo e oniat, bongiselanga micro, nga micro nabwaka kitoko, yo okolia akoya wana, eza ndako na bango, eza fête na wana bango. Ambiance ya concert. Ebongo otangelinga moko te. Nani? Ah, Yo Piroger. Bato bazolinga bayoka ye. Nani wana lisusu? Eh! Toloba amen, amen, il est mort. Prince d'Angola. Prince d'Angola, ye nga nabengaka animateur te, nga abengaki animatiel. Oh là. Eza na baanimateur na baanimatiel, donc Prince d'Angola ye. Ye aza animatiel. Ye aza animatiel. Ah oui, c'est un gars bourré de talent. Alors sikoyo soki oye kotala sikoyo, ye moko moto alata ceinture champion Goldberg. Na Bill. Champion Goldberg te, non, tokomi na Bill te, champion Goldberg. Nani wana? Ah, Goldberg. Ah, mama. Goldberg. Diemba azoningisa diemba, tokomata na diemba, oyebi ete. Bon, ambulance. Ambulance, oui, ambulance oyo ayemba charge, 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 charge eleki mingi. Charge. Ye wana te, Werrason mpe asala. Bon, sikoyo nzambe na bango. Nani? Bill Clinton. Te, non, tolobi Jamaïque te. Jamaïque. Jamaïque mpe aza wana. Hein? Jamaïque, voilà. Formidable, aleka baniveau. Formidable. Sikoyo nzambe na bango te, mais mwana liboso. Mwana nde liboso te. Mwana liboso ya baanimateur ya Maison Mère. Mais qu'on se le dise quand même, na travaux bilo asala. Non, mais atika mwa responsabilité na Non. Aleki. Chapeau. Baesima. Asala mosala kitoko, atika mpenza baprinte moko ya bien. Bill Clinton, c'est quelqu'un vraiment félicité, barespect ebele na Bilo ayesko na nini? Dango ebele abaweno bananano banena maganananana yanidinganingapampapa wanenanamengwalufa nebidadadadingano yanabitadingademaninganaa bata bose tobolanda, tolanda ya bile bino bano bokotambola na photocopie ya mokanda na ngai. Et bon, animateur mwana ndo utakinga bwa boye na Nani tout mesomele zwa bato ligogodo ligogodo, ye sala tobwaka tout, mais waka bima eza nini, eza nini problème nini boye, likambo nyonso kaka tout, sala linga alobaka tout. Ah, mais weka sala, mais non, na bato bautaka wapi? Maison Mère emisa bamusiciens. Ebongo mosusu obosani Liboka. Liboka. Wenge eza nzete, wenge eza mosisa, wenge eza nzete. Kaka boye, yaya, nayeba te, bayaka kaka boye, omona kaka boye. Voilà, donc ça vous donne déjà l'ambiance de ce qui va se passer le 17 septembre na Zénith de Paris. Si. Babi babillet, ba place eza limité, donc bon. Omoni soki porte parole mo alobaka danger onga. Olingo banda su polémique oyo. Ma miso nebima, ma miso ebima. Osakanaka na bato. Otela bino polémique esila nango, impact esila. Te, nga nazala mpe na polémique na motu te, mais naza na concurrence. Concurrence loyale. Donc nga alingaka to nasalaka différence par rapport à bato. Omoni, nga nazalaka porte parole chanté. Pourquoi nalinga baémission na ngai ezala différent na bato mosusu? Moto mosusu akoya, alobi lobi, banda koloba tia sisi, alobi. Mais nga alinga mpe, omoni ndenge ozoseka boye na bandako, baprésident Golf Kizola mpe baoseka, bama Claudine Kino baose retrouver, bama Pauline Soda na Château Rouge, ndenge wana loba baosepela mpe baoseka mpe ya mpona babima misu ndenge mpo bimi baza balela kosekeleki. C'est l'ambiance, hein. C'est ça la télé. Congo Artissimo, votre émission. Mais yebisa biso, parce que avant de continuer, toyebi ke bato ebele bazolanda makambo, idée oyo ya Wera azalaka nango ya Opération Dragon, idée yango ekenda wapi? Opération Dragon? Groupe, eza groupe moko ezalaki. Esika nga naleka kati, voilà. Kasi yango wana etikala lelo, deuxième équipe, tu vois. Batravaillaka lelo? Oui, batravaille. Ah, natuni yango, nasepe na question wana. Motuna euti mosika. Bato batuni Opération Dragon ekenda. Opération Dragon. Opération Dragon ezali, mais sauf que Opération Dragon, omoi ntango Ferre alongwe Maison Mère, orchestre abanda na wana ezalaka Opération Dragon. Akenda na quelque te, nga alenda ti nga alenda, fidèle de fidèle a Werrason, 23 ans lelo, blague te. Nga na makambo mipepe nyonso to eya wana, nga elekanga. Donc Ferre ntango akendaki na une grande partie ya Opération Dragon. Babi Ndombe mpe lere akende na ndambo susu ya Opération Dragon. Héritier mpe lere akende su na bamission Opération Dragon, omona. Donc comment le roi réservoir? Donc oui, yango moi quelque part elingaki décourager le Roi de la Forêt. Ya formaka. Ya formaka, soki bato balongwe, bakenda na bango. Ata Fabregas mpe, ntango mpe akendaki, akenda mpe na bayampanya, baza bato Opération Dragon. Oui, oh, Yampanya, il était avec nous, tu vois. Donc yango omoni quelque part lelo mpenza ezala so na impact oyo ezalaki na kala te, parce que baabus de confiance wana esalama mwa ebele. Même deuxième équipe eza toujours. Bacontinue kotravaille. Ouais, bacontinue, batravaillaka, bazali. Mais lelo on dirait mpenza baselango nyonso to ekomaka normal. Moko, voilà, je crois que ndeko atuni motuna aza. Ndeko yango komona, napesi mbote kobina. Pichu Masia, ah, Pichu Masia, nabetele vocal onga nakotela yango Opération Dragon. Eza mpenza angai ngai ngai yo abelorango, nasalako nini na mokili? Jojo Idari nabomako nanyoriza masambelo sekakia mimilika. Il faut avouer te moitié pardonner, Jackie de Jackie et Pichu Masia. Wana AJJ. Yango ndenge nakotela. Wa makasi. Nga kutunda jeje na noko lias nyonso. Emelia. Nyonso. Beta na bongo. Po moto azangi bolingo akomona yo ete lobangiama makana ye. J'ai chanté une chanson, tu adores bien Ngema, parce que tu es la référence de la jeunesse africaine. Patron des patrons, fils à papa, tu es pierre de vie. Tu es aussi la lumière qui fera briller l'Afrique du troisième millénaire. Oh yeah. Piroger, bravo. Naleki Robino. Oleki nani? Naleki Robino. Oh, Piroger, mpona olingaka polémique place. La polémique. Robino. Naleki na. Abima na Maison Mère na vocal moko. Bien sûr. Esala ye mpe oyo azali. Sikoyo olekela nde. Naleki nde siko na gorge. Ye aleki nga na makini. Pardon. Yo nalanda te kote ala oluka polémique. Sankara. Natali bavideo ya Sankara, mais nao comprendre so te. Sankara so aleki na baTV, aleki na bali, abetaka lisolo ya mutu te. Sankara akumisa basani ya Werrason, balutu ya Werrason, banzungu ya Werrason, mais Sankara akomi na bina banzembo ya Fally, kumisa nde Fally. Qu'est-ce qui se passe comme ça? Bokipe bien te. Eza mabe. Ah. Aza camarade na ye. Te, master na ye. Mais esalama te. Yo so mona Sankara mpe na yeba nokumisa ndenge afali, esalama te. Apparemment mikolo ekomosalama trop nde mpena nayebeli Sankara. Apparemment seke na ndako boolese su bien te, yango moluka nde bato ya libanda. En tout cas, jour okomona Sankara, meka mpe otuna ye, meka mpe otuna ye pourquoi bokomotuna question. Yo tala yango te, yo tala yango te. Bon, namonaka ye na masa na ye, aza camarade na ye, ami d'enfance na ye, ndenge balobaka, totalaka, omona donc. Amitié ngo babanyango lelo, amitié bandakala, me makambo osakaka mosala wana, ngai mpena na lisu mpena ya likolo nango mona yango déjà, c'est comme s'il y a quelque chose, hein. Non, eza nango rien, mais bon, nga korépondre na place na ye te. J'aimerais que napesa même numéro na ye, donc obenga ye, oza nango, mais kaka mpe kobenga ye, otuna ye. Mais nga namonanga mabe moko te, donc. Mabe moko te na ntango groupe ezoprépare Zénith de Paris, ere osala mobilisation ya bato yango oyo, ere oteka so image ya Ngiama de la Forêt yango oyo, ye azoyembaka ne banzembo ya masane na baréseaux sociaux, tout ça. Tu vois que ça, il y a quelque chose qui croche là. Ben moi, j'aimerais que oluka ye, otuna yango. Peut-être akozala mieux placé ayebisa yo raison nini eza caché. Est ce que présence na ye azala toujours na groupe yaka r nyonso, tout, il est présent? Ben, il est avec nous, il est Sankara de Kunta. S'il est Sankara de Kunta, c'est à travers Wenge Musique à Maison Mère. Il est là toujours. Il a voyagé avec le phénomène, non? Il était là avec le phénomène. D'ailleurs, on a félicité. Ba vidéo, na ye na Glady. Non, non, non. En tout cas, c'était gayant. Na banda koseka trop, non, non, c'est pas. Il a moi un peu la vidéo de la Forêt, mais anglais, wana presse. Anglais au présent, en tout cas. Et le roi, le roi de la forêt, le roi de la forêt. Non, le roi de la forêt, aza na bana na États-Unis. Donc c'est tout à fait normal aloba anglais bien parce que aza na bana na États-Unis. Donc eza nango question moko te ya komitungisa. Igwe abetaka mpenza English yango. Bon, mutu moko aleli makasi ndenge ozoyemba, aleli ndenge ozoyemba, alobi azoyemba bien fort. Obeta mpe cri oyo Emelia, je crois je dis ça, Emelia asalaka na nzembo ya Ani Dembo, Dados ya famille. Ah, Dado ya famille, na beta vocal oyo noko Liasa ayembaka na Dado ya Fani. Ayembaka tous les Dado ya Fani, badado ya Fani ayembaka mibale. Nayebi te soki ya Kibwisa Mpipa obeyala kelele. Ah, wana en tout cas mabe eza te. Donc ayemba yango d'abord, abandaka: "Puisque ngai Roger Mayemba nasi na jire yola." Eloko liboso abetaka yango wana, apaki koyemba Dado ya Fani ye oyindo nde motema na nga, espoir na nga ekomi kobeba, Mapoline Nzongo, Didier Abonge, mama Ive Bandudi, ngani apesanga mai namela, Keve Mawanda e Jise Songo le Barakuda mama. Voilà, je crois que Je crois asepeli. Asepeli nango. Ah, mais tomoni Gladys abimisi mpe single. Ouais, Fire. Fire. Bon, toyebi te alandi ka lokola papa na ye, toyaki kota ya président Patrice Ngoi Mosoko. Alingaka komba na président te. Oh. Frère Patrice. Baza président. Pasteur. Président bamusicien chrétien nyonso. Ah, voilà, de ce côté-là, voilà. Ben, nga, parce que j'ai du mal à répondre à cette question. Pourquoi? Parce que Gladys ayembi na anglais. Nga ntango na otanga, omoni mpi Roger le na otanga. Fire déjà elakisi moto. Voilà. Siko moto mpe bazolanga na basens mibale. Parce que le roi de la forêt abwaka moto epela. Fire. Frère Patrice, côté na bango mpe nayoka mpe ya son âme papa Alain Moloto ayemba moto kitisa moto yaya ezikisa misala ya Satana na mboka. Siko Gladi ayembi, olobi eza moto te. Mpo ngai omotanga na otanga, en tout cas ezalaki na cours oyo na banda kokima lokwa anglais te. Lelo erattrapanga, donc nakoma ata phrase moko na anglais te. Donc papa okobanda oloba ti osisi, donc nayoki kaka lokola mopepe ezoleka nga anglais mpenza, donc mawa trop ekimanga. Yango omoni nzembo ya Gladi, nazobina kaka na mélodie se nayoka nzembo wana, naobina kaka mélodie, mais koyoka makambo oyo alobi, surtout ya Gladi, anglais ya bango kuna ya États-Unis, papa, eloko bakaki ezobetaka, donc nazo comprendre rien. Siko papa na ye. Autorisé mwana sikoyo akota asala carrière. Ouais, ye moko kuta azobénir yango tout le temps. Ozomona te ke Gladi aza na bénédiction ya Igwe le roi d'Afrique, papa. Tout eloko quelque part ezosala biso plaisir yango wana, mpo balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Werason abimisi baartiste ebele na Congo. Werason abimisi baartiste lokola bamanda Chante. Manda Chante. Ouais, eyebaka te. Manda Chante. Tuna ye moko. Natuna ye awa te, ye kutu akoma otelemela susu ya moko. Kolandaka ye te, ah, kolandaka. Manda Chante, moto ayani na Wenge ezalaka Ngiama Makanda. Ye moto abimisa ye, wendakela ozalaka ramini kalaina kala ebwinga Werason te. Apesa ye vocal. Tous les deux vocal Manda ayemba na Wenge, mpo Manda ayembaka deux vocal na Wenge ti aza. Manda ayembaka deux vocal, tous les deux vocal ayembaka na banzemba Werason. Sonsi na motema pasi mingi o. Na nzemba lokola dafo kojuge moto na mosika. Sikoyo na abota ye musicalement, c'est Werason. Donc nani Manda nde azala na moto abimisa ye na ndula, ezala Werason. Mpo yo oyeba ye Manda, oyeba ye na kala ebwingi ti mpo nga mpe nayeba ye, nayeba ye na kala ebwingi, nayeba ye na nzembo wana ke voix mo kitoko ezala na Congo. Manda Chante, c'est à travers bachanson ya Werason ye moto abimisa ye. Werason abimisi chanteur lokola Alain Mpela wana kutu ya koloba te, tout le monde ayoka ndenge Alain Mpela aloba nde Werason azwa ye mwana moke, atia ye na palais, atangisa ye mambo ebelebele. Werason abimisi bachanteur, bagrand chanteur lokola baFerre, Chair de Poule. Ferre Chair de Poule ayaka deya Wenge eza na 4 x 4, non? Peut-être ye ozotala so baarchive te, ayaka Wenge 4 x 4 te. Ntango ayaka mongo nazalaka na Njili. Ntango ayaka Abwakaka mpe na concert. Voilà, nde akomisaka animateur. Ntango aye Wenge, espace ezalaki te, akuti da bato bapointaka likolo, Emeli alias aza wana, président JB Mpiana aza wana, ye azwaki esika te. Le roi de la forêt na mayele na musique amonaki oyo azali valeur ajoutée ya musique congolaise. Nakotika ye boye te, se natiki azala étouffé boye, lobilobi musique ekozanga Jésus de nuance nde babenga ye, lobilobi musique congolais ekozanga grand chanteur ya boye, Shetani nde bakombo bokoma obenga yango. Le roi de la forêt abimisi ata na ndenge aswabala, na ndenge animation, abeta Kaluji suspension ta vanda mpo apesa Ferre gaz. Abimi na ndenge animation. Lelo oyo, malgré azwaki chance oyemba te na Wenge ensemble, hein, mais ntango toye na Maison Mère, obenga ninga libanda ya mvula, esika pongi ekokotanga, esika nga nakolalela, pongi ekipaka place te o. Donc il doit Yoka kolela ya il doit bana. beaucoup de reconnaissance à Ngiama Makanda. Mais oui, donc il en a aussi. Ces derniers temps, en tout cas, il a des reconnaissances. Werason abimisi bachanteur lokola baSerge Mabiala, Mabialos. Bababi Ndombe, bajani bane. Donc c'est tout à fait normal, mwana oyo aye mpe oyo aboti biologiquement alakisa mpe makila wana, parce que makila ya famille oyo erasonique eza makila ya musique. So otali ba la Dance Montana, otali ba papa frère Patrice, so otali donc même mama le roi de la forêt ayembaka, ouais. Donc ils ont ya makila quoi. Oh, oui. Donc yango, en tout cas na félicité Gladi. Gladi, donc beau vent, bon vent plutôt na Gladi oyo azosala mpe musique lokola tata na ye. Alors bon, comment, où est-ce qu'on peut retrouver les groupes? Ba répétition populaire eza lisusu te. Nga na yo toza na Congo, oyebi ke mokonzi ya mboka béton alobi ke pas plus de 20 personnes, pas de sonore, musique ebeta te. Baterrasse. Baterrasse partout, même na répétition. Donc ezaka musique. Bopréparé Zénith ndenge? Na minute oyo tozopréparé Zénith kaka na ndenge ya idéologie, na ndenge ya palin. En tout cas baange Makondo baotala nga, Christelle Masaki, motema templar belema, Christelle Masaki, leki ya mama pasteur, azotala ngai, napesi bambote. Ayebisanga Purge obwaka yanga te, nabwaki Christelle Masaki, masa na ngai. Donc bazotala ngai. En tout cas barépétition, totravaille kaka na ndenge ya idéologie. Le roi azopesa toujours ka idéologie ti tozela makambo yango esila mpo tozongela, mpo vision eza mpena makasi trop. Voilà, mais ici je tiens à féliciter Pi Roger parce que nayambaki ye na otanga komona nsima, nayambaki ye, ayebisi nga kote wana oganyaki ye. Ah, kisi nzoka. Esengaka te. Wana mutu na ngai Christine napesi kotala oganyaki ye. Si, touti mpe kokutana na ye epai ya Fifi Siwa concernant tozali na restaurant na ye. En tout cas arépétaki yango mpe na misu ya mwana poto Christian Etafe. Donc ayebisaki habité wana mpe na semble et puis oja gagnaki. Abi kotala oganyaki. Nazo gagné bisu. Ozongisa vraiment mwasi quoi. Te, na gagné mpe su deuxième fois, mpo ye banda abanda mosala oyo aza local, ye kutu donc ye azalaka local, nga sikoyo naoke international, nga naokende Zénith. Ye ata Dubai akendaka? Ye ata Dubai akenda te. Ye sala voyage na aéroport, bon, loba ake na local kuna, mais na international bayebi ye te, na asala checking kuna te. Donc kisi nzoka. Obakisi su moko. Oui, naoganye kala te awa, nazoganye ye ve nanga Jado Lupera. La maintenance ayebi. Poto elobelaki eloko. Te, atika yaya. Tika aza mapangu. Twika tuna bashel Dantsukula, tuna bakarine Lukiata na Paris, tuna bato baa na poto, bayebiso elenge ya poto. Ya poto eza elengi. So omoni moto aloba bongo, visa azwaka te, eza kaka langage ya kozanga visa. Poto tika oyo motu to achange ya langage. Poto mboka ma Maria yaya, komona poto te eza lisumu. Faut okende poto. Yango moni nga akende ata Dubai mpona mona nanu mabilenge ya poto, ata na ndenge ya Dubai. Donc so omoni moto aloba bongo, eza kozanga visa moto elobise bongo. Oyo nga nalinga nanga poto te. Mais aza pembeni ya Quadra Koraman, poto eloko te, baa mpe na ndule kala mingi te. Kobenga ye. Totala kaka, mais nga naokenda, nga naoke Zénith, nga naoke Zénith, biso toke États-Unis donc. Ozonga? Nazonga te. Nini nanga kaka? Nakozonga, nga na travaille na Kinshasa te, nga na directeur de marketing ya Mpe bakima bando travaille mpe na Kinshasa. Non, nga na directeur de marketing ya Cas Gold et pas le boss Cassero Mouliangasu. Je suis Tomona mpe publicité te, moi non, c'est ça la ta. Ouais, problème te, tosolo yango moto Cas Gold epai ya ye moko le boss Cassero Mouliangasu, Congo mobimba, Kisangani, Isiro, Bunia, Goma, partout ntina Kinshasa, moto Cas Gold eza esi koma. Donc bato base procurer na wana directeur marketing, oyebi salaire nana kuna costaud. Yo oyebi salaire? Yo oyebi salaire non? Wa nga nayebi salaire na nga, salaire na nga nayebi yango ndenge ezalaka mpe ezokointeresse nga. Voilà. Alors on va déjà commencer à terminer pour aujourd'hui. Tu retenu le 17 novembre avec Ngama Makanda Werrason na Zénith de Paris. Bana poto bazolanda yo, moi ba remercier moi quelques salutations et ça va bien. Natondi bino botondi banso bopiaki miso mpe matoi bino mpona kolanda mwana mboka Pi Roger Molobe mwa bino awa liboso ya mopanzi sango Jansi na nzela etando ya kitoko na manaka Congo Artissimo Magazine. Wapi mokoma lelo tosololaki mingi mpenza, tobetaki lontsotso, tokotaki, tokundolaki mambi matali manso maza kolekala mondule to mpe na culture congolaise. Bongo tokotaki mambi matali basango matali mwana mboka Werrason. Nayebi te bosepeli wapi, ezwami bino na bandako, bandeko bayike bozwami liboso ya bitando, bosepeli komona mwana mboka Pi Roger lolaka ya Congo kolobela bino basango matali mwana mboka Werrason. So bosepelaki, bopesa matondi mingi na directeur Yannick Bongondo, Yannick na maison Givens, awa na immeuble Botour na local 54, hein? Donc bomona maison Givens, donc directeur Yannick Bongondo, toza na bamasa mosusu mpe bazala wana, donc vraiment bagama bato nyonso topesi bango te. Sombele suka bisanga, bolobo suka bingwele, maluku suka Kinshasa. Wapi nga mwana mboka Pi Roger nakomi na suka basango matali mwana mboka Werrason. Napesi mbote na le boss Alexis Cas Leton na Londres, napesi mbote na Pati Bicentwe, l'homme idéal Pati Bicentwe, na président Peter Kamba azotala biso, na Brino Lubika Mbonga propre, na MDD Business Fiston Ituku, na le PDG Maluma Voka Israël Référence, Fondation Sermark epai ya Serge Makila oyo ya biso moko, moto Cas Gold, le boss Casero Muliangasu na Lyon. Napesi mbote na mare Zuzu Zuzu Senga, motema ya père Akim Shel Dantsukula, mama na Josué, mare Adam Ngonda, motema Feli Ngonda, boutique Sama Plam na Lyon, boutique Sama Plam na Kinshasa. Topesi bino bambote ya trop na Lubumbashi, Clet Kabe ya Corino, plus important que le coltan. Na Ngola, topesi mbote na le boss Papi Kinamvwidi, Papi Kinamvwidi. E toyei kopesa mbote na Bondo epai ya le boss Zaelin Océan, Zaelin Océan Motema, Karine Watara, na kati ya Bondo, baprince de Bondo, bato nyonso tu bozotala biso. Mwana mboka Pi Roger yeyo, na Kinshasa, bino nyonso tu bolingaka ngai Pi Roger, napesi bino merci. Nde mbala nsima tokutani lisusu. Serge Kiseki, Serge Kiseke. Voilà. Motor balobi na kati ya Njili, Serge Kiseke, donc suka. Merci beaucoup, c'était la Pi Roger, porte-parole privé d'Engiama Makanda Werrason, Tobeti Masole Bélé. Je suis sûr que vous avez aimé cette émission. Laissez-moi dire un grand merci à celui qu'on appelle Bienvenu Mangwa Tanzoto et Boya Mbindo Mobali ya Anichitu. Donc, Madame la Première ministre, merci à toi. Merci à Clovis Fimpa, Papa Mokoya bien, Sunganzila, les premiers British. Merci à vous. Merci aussi à Perpétue Moulin, grande sœur propre à partir à France, à Delin Zantoko, à mon ami personnel, Jerry Tankoué na Belgique. Ba Belge, ba Français, Mikolo ba Oswana, mon équipe nationale, mais Belgique, il est quand même, hein. France est longue déjà. Et merci beaucoup à mon ami à Londres, il s'appelle Akilas Lukombo Moto Nzambe. Je n'oublie pas aussi Ridi Bonteke qui était à la caméra aujourd'hui, sans oublier l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Il s'appelle Pichou Mansia Mobali Elvi Moulouemi. Donc merci beaucoup à Benny Kitenda, la Queen, grande dame. Merci à toi. Je tiens à vous remercier. Bosala un message, bozolanda émission, bokomelaka biso, totangaka basuggestion mampire oza alobi ya malamu to ya mabe, boréagir, bokoma, esala biso plaisir à trop. N'oubliez surtout pas de vous abonner na chaîne na biso Congo SM officiel télévision pour suivre votre émission Congo Artissimo, oyo bokolanda yango kaka na Congo officiel télévision. Je vous retrouve très prochainement. Au revoir, à la prochaine.